J'espère que vous allez bien. Moi aussi, ça va bien par la grâce de Dieu. Vraiment, bon manquez trop et à trop. Je suis très que je manque bien. Pour que je puisse bien faire des choses. Maman manque à caca. Parce que je suis très bien. Je suis très bien. Je suis vraiment bien. Bongisa loposo. Faut que je suis très bien. Aligne les sonnes. Aligne les sonnes. Engateka nyonso ngana teka katu nyonso oyo simba donc na oteka so e simbi te na tiki na change mususu me awa toye koteka te toye pe ko sa publicité te naende ko informer bino ba kwina ngai mutu nyonso o azali banda ya Alman o azana besoin ba produit oyo na zola kisa awa a contacter na le numéro oyo eza awa likolo pe ou bien na Instagram oyo eza awa likolo ba produit nyonso oyo ete kama na Alman nazo somba na prix nango et puis otindelinga mbongo na yo ya ko poster na ko poster leyo oyo okosala pona nga eza kaka kotindelanga mbongo ya transport pona déplacement nanga po air moko bosla wa commande ebele na komi mauna maboko tata bino moko il faut na kende na voiture parking pe esenga mbongo pona o parking donc bino boku bando edenga kaka na mbongo ya transport me ba produit nyonso bomona na tinda photo ya ba produit pe na prix oyo ezoteka ba kwenanga tuzana ba vitamine C ya elongi tuzana collagène ya komela tuzana tombola soutien tuzana babenga ngo huile ya massage tuzana ba balaya donc tuzana biloko ebele na ba ombia ya huile ba vaseline tuzana biloko ebele oyeza commande ya Queen moko à partir ya Belgique donc ba queen nyonso oyo boza libanda ya Alman boko ki ko contacter ngai soki boza na besoin ya mutu asomela bino biloko biloko yango yo ona presenter bino eza pona queen moko oyo a commandé si je savais na lingaki pe na sala ya ba queen mousse donc ba queen mousse si ekeyi deja onde eza ya queen moko et puis na osenga bino soki bozala besoin ya kokomande eloko bokomande kaka eloko moko te bakwenanga po eza lokola kodepanse mingi bokomande biloko ebele ale po na tinda kaka mbala moko eloko moko odepanse mingi po kuna na koede na kosomba na koede na kotindela yo baprix pe na kokende magasin mais yo okoede ngai nde na kotindelanga mbongo na ngai ya transport po toyokana obengi ne bakwini mosusu bazosala obengi ou bien otindeli ngai limero na yo na WhatsApp na limero oyo eza awa toyokaniti ok toye sikoyo awa na banini na biso bagen eza disponible bagen etika la kosi la te ezala kaka disponible soki obechetele gen na yo eza te donc na oloba na yo dans 10 jours 2 semaines gen eokoma oyo eza bagen ya bakilia na ngai osi bakomande deja oyo eza bakomande ilfo nakanga ngo nakende koposte ngai nakende eposte mikolo nyonso donc bakilia na nga bachapope ya motu bapapa bazolela solo na motu na biso tokangisaka bameshe sila ya 3 semaines biso mpe bafrike tolingi kosokola motu te donc tobombaka solo wana na bachapo bachapo eza nango vraiment moins cher na Mlist basololaka baoyo bakomandaka bayebi Mlist asololaka très bien
ba kwina nga donc nga ba sala nga pona binu hein ma biso a bota nga ka pona binu ba kwina ba kwina ma la biso a bota nga ka pona binu hein donc na em list ba so la kali me hona nga eza pe na WhatsApp chapeau eza bagen eza. Donc, nous sommes disponibles, baguette magique, baguette ya sport. Donc, baguette, nous sommes ya collants, ya caleçons. Nous sommes disponibles et pas ya M-list. Au coucou tango, nil pas ailleurs. Papa, là, ça qui est français, on est qui est nil pas ailleurs. Faut que je la kawana. Pour la baguette, boyebi déjà, ton zongi ya. Bakoui nan aso, lingo konda. Awa na man solution eza. Ya kotelande na yebi ten po na koko sabino te. So yi kotelande na yebi na kate me ba futa hoyo vrema ba zo loba ke ombya deja na yebi ke etelisa. Kokonda pe na yebi. Tombo na soutien pe na ndimi. Mi susu siko yo na yo kakaba temu mani anj. Nga na zo te kate to yo kanabien ba kwina nga. Nga na zo te kate me na zo sala. Ba publicité pété non na ko celle la monde la publicité pété sans bon na publicité mutunion sa na poser à pub hein ba ku na ngai bo panza vidéo oyo mutunion sa na poser à pub a contacter nga na numéro na sola très bien na sola cool hein aux appels à poser à produit ou ta allemande pour bengi ngai to sola. Si na lobby déjà, okozwa prix biloko na eso eza combien? Okozwa pe, non ça sacrifice ya okende kuna na kangeli ba kuna tindeli yo. Non ça sacrifice ya okende na poste ya kolukelo carton na kangi na tindi, me na mbongo na yo. Yo eloko osala pona nga eza ka hotela na mbongo na nga ya transport ko parking ba futa ango makolo pe na okende pe makolo te ko eza na ville. Donc to yokana très bien mba kwinanga na yi pa na bino deception la te donc bo bongisa loposo pe to bongisa batai kala mingi te ete bakola ya gen bagen ya sport bagen magique ba chapeau ya kobomba solo na mutu po biso to bomba mesh te to bomba solo ba chapeau ya mutu ba gen magique pe ba gen ya sport ba gen ya caleçon ya nyonso na zanango bo benga ka m lisa sur la très bien wana soki wo sepe la vidéo lo bo hésité te ya ko liker partager pe ko s'abonner na promete bino ke kala mingi te na zozonga na ba vidéo mo empêchement classe musala mamanda ku donc femme. Faut bien comprendre ngai yangwana mwata epesa mi mais sinote biloko na bino nyonso bolingaka eza disponible et pa mlis bagen basak bakola tout azana ngo pe lisolo sika na yeli bino ba produit alman so vous avez na vidéo lelo bo s'abonner bo partager pe bo liker wa tukutani. Muko musuzu. Au revoir. So sweet, talking till we eyes.